Komibosana te. Na chapitre oyo, Père Riche alingi korappeler biso, bato ebele babosanaka soki bazali kokende mosala. Effectivement, bazali kokende mosala mpo na kosala compagnie wana etambola malamu, mpo na kosala compagnie wana esala babénéfice. Donc automatiquement, propriétaire ya compagnie mpe akosala babénéfice. Ezali mabe te, epekisami te, kasi bato ebele babosanaka priorité ya liboso. Mpo na nini ozali kokende mosala? Ezali mpo na yo moko. Yo moko, komibosana te. Soki ozali kokende mosala, ezali mpo na yo ozwa mbongo ya yo oyo ekosalisa yo obongisa biloko na yo, osala mbongo na yo ebakisama. Kokende komiboma te likolo ya priorité mosusu. Tia na mutu na yo ke priorité ya liboso ezali mpo na yo. Alobi awa na phrase moko ya kitoko: "Financial struggle is often the result of people working all their lives for someone else." Kozala na mpiaka epai ya bato ezali mingimingi résultat ya bato oyo bakendeke mosala mpona bato misusu. Donc soki ozokende mosala, ah, mosala oyo eza kitoko, compagnie oyo bato baza gentil, toyokanaka malamu, nga na chef na nga toyokanaka malamu. Bon, c'est vrai, ozali kosepela kuna, mais est ce que financièrement, yo, situation na yo ezali kokende liboso? C'est ça, bato ebele babosanaka yango. Esengeli quand même ko se rappeler régulièrement. Bon, nalobi te ke osala mosala malamu te. Okosala mosala malamu, kasi yeba okei kosala mosala wana mpona mbongo na yo. Alors azali mpe korappeler ke soki ozali kokende mosala, kokende te kaka mpona koluka kosala mosala moko ya pete. Bato ebele bakangamaka na motamo wana. Aza na mosala moko boye ya pete, azozwa salaire na ye sanza nyonso, ye azali komona: "A, naza na ngai na mosala na ngai kitoko." Akangami mpe kuna. Non, meka kosala misala ebele na mosala na yo. Mpo na nini? Mpo okokende kuna mpe mpo na koyekola. Soki oyebi kaka eloko moko oyo mpo na yo ezali pete na mosala wana, soki compagnie wana ekangi ou bien eloko moko boye esalemi, crise financière moko boye esalemi, babengani bino na mosala, babengani yo mpe, yo okoyeba kosala eloko mosusu te. Ezalaka malamu koprofiter na mosala, kosala batâches ebele, misala ebele oyo ekosalisa yo oyekola mpo na yo, mpo ozala na makoki ya kosala biloko ebele.